Bonjour, bonsoir mes internautes, partout ici que Zoami Bino Nangonganyo, surtout Kota na chaîne Biso BBW Mas TV. Donc, quand on est dans vous s'abonner massivement, beaucoup l'air est grave. Donc, ceux qui n'ont pas s'abonner, vous s'abonner massivement à la chaîne Biso BBW Mas TV. D'abord, premièrement, la paix Saranzambe, merci. Nous avons fait ce souffle de vie, la biso malgré le confinement, malgré la pandémie, le coronavirus. Nous avons fait la bino ici à Bozali, la biso na internet, donc na réseaux sociaux na biso. Na pesi mbote mingi na mon boss Jacques Masaya, na molongani na ye maman Ange Jamunda les sikeza, donc na banani surtout ba bisous et puis maman langai Nicole Moza Mundala na molongani na esika bazakuna vie na ngai oyo ebikaka donc bambote bele lelo donc boyebi kaka avant oyo mopepu oza ko circuler monde entier, donc tant tozolo ba ki 2020 oyo eza année moko ya blague te. Donc 2020 ko bandana na janvier beaucoup l'air est grave. Donc ko bandana mois de janvier kaka tokota ki na 2020 oyo. Donc mi pepe ya mi takalisation, donc eza ko régner lokola nguba quoi. Donc beaucoup l'air est grave. Mi takalisation, donc banda to bandi mois de janvier bandeko. Tozo ko kate to ebité mi pepe 2020 oyo na ba pandémie ba coronavirus. Et na makambo belé batu musu bazolo ba au fin du monde, batu musu bazolo ba o nzamba bo alinga boma mokili eza nzamba nga boma ne mokili te, donc bata mokili nde to loki mabe tozo tambola mabe yango moni kanda nzambe kiti eza ko frapper moko na moko pe monde entier mobimba etiki mutu moko te, monde entier mobimba eza na mindele na biso batu mwindo ezo kipe raste pona nini, donc tozo ko tambola mabe, donc tozo tambola mabe biso na se ya moyo bande ko mitakalisation ebandaki ya pasteur na biso Moïse Mbiye esuki wana te toke na Michel Bakenda esuki wana te Mike Kalambai pe lelo lisusu esuki te ezo continuer lisusu ezo frapper basali na nzambe lelo e frapper lisusu. Donc vidéo yango toyebi te soki ezali montage, toyebi te soki ezali ya solo, parce que o biso toza koyoka yango biso na BBW Mas TV toyaka mpona ko analyser makambo bande. Donc biso toyaka mpona ko analyser yango moni to vandi to tali to étudier to landi to yoki to landeli yango na ye lelo mpona kolobela bino mpona kopesa bino mbela oyo eza bosolo toza ko analyser soki ezali montage toyebi te, soki mpe eza réalité ya solo bon toyebi te, tozokobaka to continuer toyeba na mozindo nini elekaki na concernant pasteur na biso mukulu bandeko ndenge toyoki kaka na masolo mwana mwasi ana aza ko se plaindre il paraît que ba document ya lopango ya mobali na ye azalaki proche mwasi mobali ya damu wana ya Mami Chilombo, donc azalaki proche ya mukuna akufi kufi mobali na tika ba mapango kotika tiki ba mapango. Donc comme mwasi pa ke ko réclamer ndenge bozoka ka histoire ndenge za ko se surpasser biso nyonso tozoyoka na matoi na biso tozoka ba information ndenge za ko se dérouler ndenge mwasi na za ko se plaindre ndenge za ko lobi alobi te komi ki akende ko senga pasteur mukuna ba document ya lopango ya mobali na ye pasteur mukuna komi ko loba ne ke non ndenge za wana na sepelaka na o déjà, donc ndenge na mona ke kutu ndoza ki proche côté ya partenaire na ngai pasteur approché na nga na sepelaka na déjà nzamba amalamu ndenge akufi nga na koki kobala yo obala nga ndenge nini moi ça na se plaindre Mami Chibola lobi ke non obala nga ndenge nini nga na balaki déjà nazaki mwasi ya proche na yo okende kobala nga ndenge nini okoki obala nga te pasteur ekoti nga na ye awa mpona ko réclamer ba droit na nga mpona ba document ya mapango pasteur mukunda papa kaka nde balobi kaka ke non ndenge bango mo balobaki la chair est faible tokoki ko condamner pe mwasi wana te parce que yaza na état faiblesse. Il paraît que pasteur wana azaki na mwasi ya liboso bazaki na bana 7. Ozo comprendre babotaki bana 6. Je m'excuse bana 6 na fi wana baboti mwana moko esa lokola 7. Na 7 enfants bandeko. Boye bisanga mobala kufi ozolandela mikanda mwa trouble koti bana kolia te nini te kokende te gauche droite te osuka ndenge nini. Azokendake pa pasteur
audience ndenge toyoki biso na bino nga nazo transmettre bino kaka ba information o toyoki ndenge fiwa naza ko réclamer ba droit na ye akomi ko kende pas pasteur ekomi kende bozonga boy ona sepelaka na yo mwana mwasi pa tali ke non le msusu bana bazolia te nini boy tazo ke ko réclamer ba droit na ye ekomi ke non pasteur akomi o non o to bima biso mibali babandi ko bima babandi ko chimola bandeko ko chimola ye na mosala nzambe babandi ko chimola ye na pasteur mokuni ko chimola kobima mwasi pa zolandelaka ba document na ye ya lopango pasteur arabo akomi ndeti lokola ko abize na ye po mutu nini yango ninga ba abize na ye ekomi ya ko so ba document mwasi ake na bureau ko so ba document bandeko na nga ya tabili moko ba pasteur soki mutu se confie na yo po yo za père spirituel na ye to lo ba et par d'autres soki ye proche na yo a se confia ki na yo ya ko pesa document ya lopango po aza na assurance ya yo père spirituel na ye o sala ya mabete siko to lobaki ndenge obimina mwasi na ekomi akende pona ko réclamer ba document wana ekomi kende zonga sala boy akende bo ya kozwa na bureau ekoma kota na bureau ba pasteur pe ezaka ke non boza soit disant ndenge mwasi wana zoloba o na nini na bureau ya pasteur mbeto ezalaka bandeko mbeto ezalaka na pesi ba mbote na ngai na vie na nga José Bonsoy boyoka non histoire mama Hélène Masaya siko za kuna boka histoire mama langa Clarisse Yeka na boboliko boyoka non histoire oyo donc histoire oyo sala pasi makasi ekoma kende na bureau tozongi na masolo na biso ake na bureau pona kozwa mikanda bandeko apesi ye papier apesi ye document mwana mwasi azonga na ndako boye nzonga nezaki nango programme ya église bona eza kosaka na mutu mwasi atomboki abengi pasteur ya mukuna ke pasteur mais oyo pesinga oyo eza document ya nini ya programme ya église mwasi atomboki na monoko moko osaka nango te na bosanaki mutu ezalaki boye na boye surpassé na makambo ebele bandeko na ngai papa mwana mwasi ana ekomi okende zonga na ndenge bomoni bino moko bilili wana toyebi te soki eza montage soki eza esolo eyebi kaka ye moko pasteur mokuni eyebi kaka ye moko na fi wana bandeko tozonga na makomi nga nayebi na nga bible te bandeko tozomeka na biso kaka mpona minute oyo nayoki mbela ya bachrétien ebele ya bana na nzambe oyo babangaka nzambe na bamisusu mpe bazalaki bapagano bazalaki komela bamasanga basala n'importe quoi babandi bavoleur armé nayoki mbela ya bato ebele concernant bamakambo ezoleka na mopepe na 2020 concernant basala nzambe ekomi ko décevoir bato donc bato bakomi baza vraiment battu vraiment dessus basala nzambe sika boza kuna en tout cas bolimbisa ngai bino moko bolobaka na biso que non on ne jugez point fait que vous ne soyez point jugés bino bokontinuaka bosukaka na verset wana botanga nao na Matthieu bato boza na bandako oyo bokozwa temps ya kotanga na baréseaux sociaux bomeka mpe kotanga donc biso bana nzambe biso bakretien mpe fo totangaka nanu totangaka makomi te eloko ezoboma biso tomaîtrisaka baécriture te soki ka mosala nzambe apesi verset biblique na kaka ndenge totangaki yango na église na ndako mpe tokorevoir yango kutu te sili ozomona eloko ezoboma biso eloko ezoboma biso bakretien toyebi mpe koréclame badroit na biso te toyebi mpe te ozomona kotelemela makambo soko oyebi natelemela naloba nazobanga na nga ne juge point ekanga ngai ne juge point ekango ndenge nini tozoanalyse bandeko na nga bokoto na chaîne na biso en tout cas ezopesa pasi na mitema soko omeki kaka koloba makambo ya basali na nzambe nazobanga na nga ne juge point siko ne juge point tokobanga ngo il faut tozala mpe toloba bosolo tokobanga ngo ti jour nini bandeko bokota na Matthieu 7 kobanda na verset 1 tina suka donc nazo couper kana nazo mo ba verset mikie kana nazo sauter bino oboza ndako botanga Matthieu 7 ti na 29e verset kobanda na 1 ti na 29e verset botanga makambo eza kuna kati en tout cas makomi ebombi nyonso verset 1 elobi ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés car on vous jugera du jugement dont vous jugez et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Donc Bible elobi na biso ne jugez point afin que vous soyez jugés. Et puis bino bato to mesuraka. Pour mesurer. Ozo mesurer muninga non
yeba œuvre ne ka bino mo basala na nzambe ko juger baninga ko mesurer ye kutu dans la guérison to moni si la puissance ngo boye na boaze so tatika kana o na kote ya kaka po parole kaka ya komani kana parole ebele ba verset biblique ebele yo zo mesurer moninga obi pe ke non ba ko mesurer pe yo il faut ba mesurer la loi de la nature eza bongo eza ngate makomi awa pardon bo limisa ba sana nzambe sika bokozala bo limisa na yebi ke batu bokoloba bokoloba na bino po bomesana koloba ke mwana mwasi oyo bona bwazolo babondeni tozoloba kaka bosolo bandeko zosala pasi tokei wana tosote na verset 5 elobi hypocrite ôte premièrement la poudre de ton œil et alors tu verras comment ôter les pailles de l'œil de ton frère. Andi ya mama na Carole na kati ya France kuna donc vrai chéri au sakanate mama na ngambia et puis maman Yannick Chauvet maman Yannick Mambo Chauvet donc bino bomo na makambo zo sala pasi makasi vina nga mm makambo zo sala pasi mingi vina nga royal roba ya lele mokonza Versace donc makambo zo ezo sala vraiment pasi na mitema mingi bande ko verset biblique yo to tangiawa na Matthieu 7:5 hypocrite on a yebisi bino bino basala na nzambe bo ba hypocrite boza ba hypocrite makasi bosala makambo se na se na yebisi bino basala na nzambe en tout cas bomeka un peu ko bongola ba marche na bino ozomona après confinement oyo bomeka un peu ko bongola ba marche na bino ba hypocrite Bible lobe biso na verset 5 ayo lobe te avant que longola potina liso muninga longola na oyo ya yo oyo ya yo bino bozana premièrement pour na ko juger ti pasteur songolo boy bongo oyo sala rapoti ya yo sala makambo mabe marche nozo tambola bien te bino basana nzambe o tambola bien te ozo juger muninga de loin oye boy pasteur songolo boy na moni kutu ye boy bongo oyo zo sala ya mabe oyo vandi wana ozo talanga bo oyo vandi zo sala ya likundo bombi makambo mabe ozo sala nana on juge na verset 5 en tout cas botanga bandeko no yebisa bino Matthieu 7 wana ko banda na 1 na 29 bandeko bozala édifier pour comprendre makambo ebele biso ba chrétien ko tanga Bible ezango bien bo faut ko senga pe Saint-Esprit Molimo santé za kati na biso pona ko discerner ba maloba pona ko traduire ba maloba ba parole ozomona bokoto l'air est grave bandeko bokoto l'air est grave na 29 fois balobi car il enseignait comme ayant autorité et non pas comme l'air scribe donc bote ya biso te le roi ba écrivain mutu soko respecter version ndenge lobi na Matthieu 7 ko banda na 1 kitati na 29 wana soko respecter ba loi wana komami na kati ka ne juger pointé bo kita donc okote ya biso na autorité ote ya bana nzambe na autorité pe bana nzambe ba ko respecter bino et comme il aura donc ba passer ba romozwa ba ser na église on dirait le quoi na yebito on dirait ba makelemba na bango on dirait ba bilanga na bango donc on sala n'importe quoi na ba fille ayebi ke nazwi x nazwi y na sali nini ne juge point na bilora bongo tango telema na chair ozo prêcher biso parole na ba fille wana songolo wana tango ba mono te ba olobani na mitema na bango ote ya biso na autorité te après tout ote ya biso na autorité ata mokie te pe bon ozala tango ba omona wana azote ya ye moko kutu tozalaki na lobby otika omondenge komi bana nzambe bakomo mesurer bino ba sœur église bakomo mesurer bino pona nini buzobeleki trop bozonga confinement oyeye conscience ya pasteur d'un chacun de nous et nous les chrétiens tozonga na makomi tozonga na marche ya nzambe bozaka bozolo bakeno non soyez les imitateurs de Christ ango oyo tobetaka tolo oyo Jésus Christ de Nazareth imitateur de Christ bino boteaka biso soyez les imitateurs de Christ wa boteanga avec autorité nyonso likola chair les imitateurs de Christ marche à Christ ezalaki ndenge nini marche à Jésus Christ ezalaki nini marche à Jésus Christ ezalaki ndenge est-ce que azalaki dominé par impudicité azalaki dominé par basi non marche à Christ ezalaki ndenge nini na se na moya
soyez les imitateurs de Christ. Soyez les imitateurs de Christ. Imitateurs de Christ, nous les chrétiens. Nabino ba pasteur. Bino ko to jugement na bino ko zala grave ko leka biso so bobo sana rango. Bozonga ba conscience mine zonga. Na yebi ndenge na traita kana nzambe na ngai. Wande boloba kati. Na sali masumu na yebi ndenge na traita kana nzambe na nga na zonga kana kati mine. Nzama boko miselo ko alisano En tout cas bokoto l'air est grave ba vie na nga José Bonsoy likambo ezo sala pasi makasi. Didier Masaya ici ko zakuna nakati ya Londres donc makambo ezo sala pasi makasi ozomona makambo yango ozomona ke na batango akala tozonga na ba Bible ba Moïse nzamba yebisi ebeta lingenda mbala moko Moïse abetaki 2 fois pe nini ekomaki ba conséquences yango ezokomela bino basana nzambe puissance eza lisusu te nguye eza te pourquoi mabele kitoro Nzamba pesaki mbela na Moïse beta lingenda mbala moko abeti 2 fois elo oni molimo nzamba elobaki kati na elobete ndengo beti 2 fois bozotika lo rokota te osuki wana et pourquoi bino bomisi nzambe lo kwa seki bono comprendre bino te basana nzambe en tout cas on comprendre bino te bolo bateke moi so aye vraiment boye pona biso aye na eza kanda na yo kimbela ya ba chrétien boye bango pe na mitema na bino ba pasteur après confinement oyo ba église na bino ko tonda te et ozala sous plainte pona nini bana nzambe bakomi déjà kozwa ba précaution na bango to moni ndenge to obondela na ndako bo nzambe pa osala biso na pesi mbote sika to sala intercession na biso na boboliko kuna donc tozo bondela pe na kati ba ndako ba veye na biso moto osala ba propre ve nzambe osala biso ozomona nzambe osala biso ezaka teke non ensemble bo poto mona buzoba ba chrétien balobi te donc to comme na biso ko ba parole c'est mieux que to semble atana ndako ke to kenda na ba église on to mona bilonga ba pasteur ango ba marche na bango ba tambola bien te ozomona to ke komema masumu c'est mieux to za biso na ndako na tanga ata mo verset biblique na yebi ba psaume en passant église abima ndenge ba pesa biso ba psaume de combat ba psaume ya ko méditer ya ko chasser so milimo ya nini ya bénédiction nyonso teza kati ba psaume na vai na ngata na ndako bona tangi psaume na ngai na sambeli na lali pongi ke na kende na ensemble or ke na kati ba assemblée ngo tozo yande na ba haine na biso ba chrétien tozo yande na haine to ya ko sambela esute lelo vraiment na teomboke libino na makambo to ya ka ko sambela te na kati ba église to ya kaka ser songolo o mo te ko to pasteur tala koto to ba yembi wana tala tande ba oyemba na makutu molimo ezate kati na bango to ka ndepo na ko juger pona ko lobela na yebisa bino bandeko na kati ba église makambo ele kama bebele sur 100% na koloba 80% bata mabeba na kati ba église balongwe libanda bakima libanda baya na kati ya église baya na makambo baya na bondoki na bango baya na ba fétiche na bango baya na mitema mabe na ba haine baya makambo 80% ya bato mabe baya na kati ya église 20% kaka bato ba osambela ya solo ozo comprendre ba o bazo sambela so misusu pe bakoma wana ko aotemela azotelema kaka po pasteur amona to ba $5,000 atelemi po bato nyonso to bamona bapesa yesu na basolo te opesa ke na fin fond ndenge mwasi wana pauvre femme wana atikala yaka na mombongo ne ya mukie alobi kako ya ngai na pesa malgré ba mabonza nyonso Jésus Christ ayebisi bango abi mwasi onde mutapesi ya solo pourquoi apesaki na kolela na kobanga donc na kolela nyonso tuna souci tozonga nous les chrétiens tozonga na marche confinement oyo tozonga kanda nzambe ndenge frappé na corona oyo en tout cas tozonga bandeko na nga pasteur moko na moko confinement oyo zonga na yo na présence na nzambe zonga kosambela yo na nzambe luka nzambe susu nzambe balukaka nzambe aza nzambe mawa atosali mabe ndenge nini aza nzambe ayokelaka bato mawa soko oyo kosenga pardon akolimbisa yo kaka azane ka nzamba mabino ba pasteur bobo ezosala mitema pasi mitema mabe jalousie poison makambo ebele komo oyaka na kati ya église kolinga kolandela ba via bato kaka na kati ya église o non to mona te toyebi te soki wapi bandeko toyebi te soki wapi so tozosuka wapi bandeko na ngai
toyebi bande so tozosuka wapi tozokende wapi bande ko comprendre mon émotion donc papi na ngai oza awa donc nazotala kaka makambo na komaki ba mot clé. Jésus-Christ était prudent. Nzamba azalaki prudent. Bino basana nzambe okozala prudent te poani. Bomoni on kateke nzamba ndolo ba makambo na ba parabole. Batuni est-ce que yo zali nani ozali Messia alobi ke olobi yango. Pourquoi pas bino ba pasteur bokoko sa makambo bongo. O faut bayeba ke ngana za archbishop pa tout etolo. O ngana za soki prophète. Ngana za soki homme soki puissant. Nga soki naza soki nani leader, nga mon général. O kuna soki moi mon capitaine. Il y a parole de Dieu. Oh, kuna bingande saint des saints. Yo saint des saints. Yo mon santo yo. Ah. Tu vas pas mentir hein. Yo mon santo. Basa nzembo ko musama kambo. Donc belé. Jésus après avoir jeûné 40 jours, 40 nuits. Bande ko bolo bakuna ke moi so ko mo ba makambo boendeni. Akomi côté ya biso ezo pesa passe. Bino mo ka ba passer boté biso yo nga pe nazo loba kana zo interpréter na émission na ngai. Jésus avoir jeûné 40 jours, 40 nuits. Nana yaki kotanté. Santa na personne, o azaki ange de lumière. Yaki kotanté. Bino mo bomona kende Jésus ba parole o azozongisa. Il est écrit, donc il est aussi écrit azozongisa. Et pourquoi bino soki basi ba yepé fouiller, bino mo boka fouiller la tentation soki penine. Bozo ki mate bozala, c'est que bolingi na bino, boza faible. La chair est faible. Yoka, la chair est faible, mais, et continuez, mais, l'esprit est bien disposé. Pourquoi pas Saint-Esprit, boton du sarango tous les jours, na bomo na bino. Hein? Saint-Esprit, et à la permanente, on bosan na babiro na bino, Saint-Esprit kambangai. Oh, la chair est faible. La chair est faible, bien sûr, mais, l'esprit est bien disposé. En tout cas, bande kozo pe sa passi, le na kolobela. Donc il y a beaucoup de filles na bino ngai boze belé beaucoup na beaucoup mais naza besoin ba commentaire na bino pour essayer la biso bien tous avancer na musala ozomona ne mabe ne malamu to kondima kaka na minute ko me ma charge nyo ça to finga lobi nini aza contre o nini boy makambo ngonde to solo bakaka oh non boy ebité makambo muku nango ekomi politique yo un pasteur ekota na makambo politique to lo ba pe makambo bandeko atakuto ngo hein. Pasteur tikala na rana yo soko ça la politique otiki maramba pasteur o boki bible okina politique et ça juste oh pasteur okoti na ba politique olandela ka ke boy ata ko mara soki mene ndenge nini makamba mboko na biso ka ndenge ezala ko eza bandeko totika sentiment to longwa sentiment hein to lingi basa nzambe na biso mingi to komi si bango kwa ba donc idolâtrie moko boy défendre bango partout l'aime ce loro moko ezana ngo loro moko ya mabe mais biso to kena ngo ka photo confident to défendre bango kaka ke te eza bongo te eza montage eza nini ya lokuta to telemi na photo wana eza yete bakote na soki na ba shop photo soki ni obino bolobaka na yebi makambo wana te bandeko to longola sentiment nous les chrétiens to longola sentiment na ba pasteur na biso ba chrétien na entourage na biso tozala na banani en tout cas to longola sentiment makambo ezo sa passe après confinement ba église na bino eko diminuer bandimi ba oza sous mingi te eko diminuer to ko mosambe na bandako pona mwana ndako pe nzamba osala na ye ya beleli nzambe ya Eli asaleli pe ngai poignité Tom le prince donc vinanga Tom le prince na kati ya Paris kuna donc mwana panama ya tongo na molonga nini mama Dadou Ndembe bambote sika boza kuna na kati ya Paris malgré confinement donc bozawa donc na pesi bambote belé pa mama Aline Mwika mama Nathalie esika oza kuna donc vinanga José Bonsoy Texon Lubi Blanchard Masaya makambozo sala pasi mingi vinanga Etienne Kimoto bambote esika eza kuna mingi donc tension ezalaki ya likolo vinanga Didier Masaya na kati ya Londres de Clotimba namoni susu vinanga na kati ya Montréal Levis Masaya na kati ya Montréal mokonzi ya Montréal Canada ya tongo Levis Masaya donc
bambote belé na Montréal ici koza kuna Kike Masaya Niel de son Maman Kato Maman Mokambi na ba maman na wana mona kwa Maman Clarisse ba maman Mélanie donc bambote sika boza kuna donc s'abonner kaka na yebisa bino chaîne na biso ya BBW Mass TV biso to lobara bosolo biso to analysera makambo donc bo s'abonner massivement na chaîne na biso ya BBW Mass TV makambo ya bien za awa bokoyoka makambo ya bosolo vérité za donc makambo ezosala pasi mingi makambo basali na nzambe bandeko balobi racheter le temps car les jours sont mauvais toyeba ti biso basali na nzambe toyeba racheter le temps car les jours sont mauvais mikolo ekomi pene en tout cas biso bozo perdre bandimi talaka la bible elobi ke soki mondimi moko abongoli motema na lolo ezalaka feti sikoyo boni bino bapaster na baacte oyo bozosala soki baame ebele eza disperse bosuka ndenge nini nzambe ajuge bino ndeni bomeka mpe kobongisa marche na bino mpo mopepe oyo ya coronavirus eza blagi te so tobimi nango gloire à Dieu bamarche na biso tomeka mpe kosoigne mpe basala na nzambe oyo bosala na ndenge ya bosolo bosala na ndenge ya vérité na droiture mpo bolobake no mwa mwasi on dirait ayaki na kanda wi kanda wi nayaki na kanda mpona kolobela me oyo bino boza na marche ya solo ya vérité oyo bozotambola na intégrité oyo bobanga nzambe botambola na droiture selon les écritures bambote mpe ebele esika boza kuna donc bocontinue kaka bongo lifuti na bino nde nzambe moto afuta bino ezanga te eza mpe bandimi te eza mpe motu songolo te eza ye moko atata ye nde moto afuta bino donc bocontinue kaka na droiture na bino wana donc makambo basala na nzambe ezosala pasi mingi en tout cas bobongisa émission na biso ekomi koshite nango tokomi kokóma na biso na suka ya émission na biso bana naomona bana ya États-Unis kuna donc na kati ya États-Unis bambote ebele esika boza kuna napesi bino bambote ebele donc napesi mpe bafille oyo ya bien Gisèle Ikamba mwasi ya pembe na Béni Walo de Dieu donc esika boza bambote ebele kuna donc Mimi Tumba na molonga nini Fabrice Kapika donc bambote napesi bambote je sais pas Jocelyne esika oza kuna mama na MC bambote ebele esika oza kuna derrière caméra nde bomona nga awa mondete Vladi Masaya donc asimbi makambo nyonso bacharge azwango ye moko ame ndenge bozomona ke non toya na vitesse ya 8G BBW Mass TV donc blagi te Vladi Masaya bambote kuna na molunga nini na ye babizu Soraya donc nazobosana te mon coach mon coach mikolo tobenga ye terme on a bosani mon coach John Ngoy oazo coacher so bozomona ke non Joël Massamba azopesela kitoko boye John Ngoy en tout cas yo 100% londonien so na bosani mais na problème vie nanga dola mambo 100% londonien Tabita Masaya vrai chéri Asha Masaya ba vrai chéri sika boza kuna do ba mbote ebele Nadia Masaya donc Dressi Maman Mokambi donc yo sika oza kuna ba mbote ebele Roli Masaya donc boza je vous porte au cœur donc masolo ebele eza ya kosolola émission ebiso ekomi nango na suka donc nakoki nango otelema mpo makambo oyo église eza endroit te ya festival église eza endroit oyo biso nous les chrétiens tozokende na basupplication tozokende na badouleur na souffrance parce que nous les bantu ndenge toza boye makambo ebele eza na biso bafamille africain dans la makambo ebele donc bamorceau dire bitumba eza ya makasi sikoyo oyebisanga biso bachrétien toya na église esika tookimela esika tookimela toyeke toyebika refuge na biso yango wana mais bozobeleka kuna sikoyo ata bino moko kotana vraiment boanalyse yango bomona ondeni esika tookimela toya na makambo na biso naoya na kolela na nga
non il y a na ba problème na za na ba difficulté na za na po nzamba salelanga. Mon DT, il faut balancer image na ya Moïse Mbi. Yango tozo pesa pe conseil bino basana na nzambe ba obotikali. Tokomi na suka mena olobela o epesi sukanda na zongi. Image na Moïse Mbi o na lobela makamba Moïse Mbi. Ha. Et ça le pasteur Mbi e bongo bino. Bozana ekenge fait l'homme. Poza la prida. Ya ye sali bolem so ya yo kuteza ya oleka. Ya ye bakatika ya ndamu. Ya yo lem so to mona nyonso. Ah. Na lobaka ke non ba pasteur tozo juger Moïse Mbi écoute to moni image neka ya okata boy torsi e bongo yo oyo za kuna makambo sala ya mabebele namona ki on dirait na spiritualité namona ki on de loin o siko to moni mobimba ya obanga kuteza te donc bambote bele na bébé na nga Chloé na Wesley na Henrique donc bino nyonso tout na pesi no bébé na nga donc ba bébé bosé belé ba Grace Man Elena Joyce et puis Brael David bana nyonso tout ba Grazela donc bosé belé donc ba mbote belé na ba bébé na nga donc sika bozanza mba pambola biso pour continuer ka kolobela à suivre.